Bandeko babolingo mbote na bino baibo misana kulanda chaîne biso ya www.zoomelmail.com. Lelo tozali na sengo pona ko présenter bino ba émission na bino obo misana kozela. Ngai papa Roger Babo lelo na ko présenter bino ba émission obo misana kozela mokolo na mokolo pona ko telisa na bana ya Congo eloko nini oyo bombeli ba. Zalilo Kosu na zui responsabilité monene na chaîne ya www.zoomelmail.com pour na kotelisa na ba peuple congolais vérité to bo solo o nini estegeli na biso bana ya mbonga to yeba esika oyo bato bazali ko kangela bato misu to bazali ko koyebisa bato ba makambo oyo ezali ndenge wana te ebongi malamu ete biso bato ya Zoomelmail to tombola mongongo mpe to loba tolakisa bango bo solo po ete mboka na biso ekende liboso po ete ba peuple congolais ba yeba eloko nini tokoki kosala po ete nyonso tu ezali kaka mpona lokumu ya mboka na biso po ete ezali esengo mingi mpona kotangusa bosolo na kati na biso ba diaspora congolaise oyo tozali libanda ya mboka. Na ntango oyo bozala kaka bisika bozali nde bokolanda basango ya www.zoomelmail.com. Bandeko babolingo mbote na bino baebomesana kolanda Radio Zoomel 1000. Bandeko babolingo lelo tozali na esengo mingi mpona kopresente bino ba emisio na bino obomesana kolanda mokolo na mokolo. Lelo tokolobela bino nini bandeko babolingo? Lelo tokolobela bino ndenge nini bato ebele baye kokomprendre faiblesse ya bakongolais oyo bavandi awa na poto? Pe bato mingi moto na moto azali kolinga kobeta numero na ye mpona koluka ndenge nini ya kosutire mwa quelque chose na kati ya bamabenga ya bakongolais. Bandeko babolingo toyebi ete biso nyonso tu ndenge tozali na mokili oyo moto nyonso tu alukaka ete asambela po ete lobi-lobi azala en ordre na nzambe na ye ata akufi lelo ketango molimo na ye sika ekokende ekende kopema na ye esengo. Toyebi yango ndenge nini bato mosusu mpe basesakrifiaka na nzela ya losambo po ete lobi-lobi nzambe ayamba to apemisa molimo na bango na esika ya kimia. Me bandeko babolingo na koyebisa bino mwa eloko moko. Boyebi ete depuis Mobutu akenda bato na ye mingi oyo bakimaki libanda ya mboka pe oyo bazali na poto mingi bazali kokoka lisusu te bavanda boye sambongo oyo ndenge balobaka ete bavanda mpiaka. Bandeko babolingo, ngai mama ozali na koyebisa bino boye oyo nazali koloba soki nakosi nzambe ya confondre ngai, il faut boyeba yango ete bato mingi oyo lelo bazali koya kopesa biso bakongole ba témoignage oyo akoloba ete bandeko botala o ngai nazalaka boye nazalaka boye, tokomi sikoyo koyeba pe bato oyo mingi bazali koya na ndenge ya lokuta oyo bazali koluka nde mosolo oyo bazali koluka mbongo po ete moye ezali lisusu te. Bandeko oyebi ete bato oyo mingi basalaki pembeni ya Mobutu oyo bazalaki kozwa okazio ya komona Mobutu face a face bazalaki mpe bato oyo na bambongo babandaka kosimba bandeko bazalaka na systeme okomona moto akokoza na $10,000 atumbi yango na mokolo moko to asilisi yango na mokolo moko mpe ekolobela ye eloko tayebi ete lobi ya kozwa mosusu. Ntango wana bazalaki na susi te ya koyeba ete peple mpe oyo azali kosufrir baensegnant bazalaki empeye mpe bahopito ebele ezalaki kofonctionne bakisi ezalaki te mawa mpe pasi. Me bandeko babolingo, kaka lememe bato wana ntango Mobutu aye kopakata bango baye kovanda na poto moto na moto abandi kobeta nimero na ye po ete baluka ndenge nini ya kozwa mosolo po ete bato wana bamesanisaki bango na facilité.
ba mesali sangi bango na ndenge ya kozwa mbongo samba l'effort ya motoki yango ite zali kaka na ba ide na bango pe ba eko mona ete bandeko ba komi ko créer ba stratégie ndenge nini ba koki ko benda bato mbongo ngai mama Rosalie na kozonga nano moke mwa sima pona tali sabino eloko moko. Boyebi tango Radio Zoumel 1000 ebandaka ko denoncer makambo ya Ngwanda. Pe ko talisa. Balokutani ni Ngwanda le Terminator aza ko sala bandeko. Na tango wana moto andimaka biso te. Pe bato mingi bazalaka ko finga biso. Pe bato mingi bazalaka ko loba ite tozali ba jaloux po ite Ngwanda nde moto azali ko sala lit na nde kati na solo. Me bandeko babo lingo lelo tozali ko kumi sa nzambe mingi po ete. Le meme bato yo ba kritika kabiso. Na nzela ya ba radio na bango. Lelo le meme bato wana soko landi ba radio na bango bandeko. Ba komika kana meme parole oyo biso tolobaka ava po na makambo oye talingwanda le Terminator. Pe ba komi lelo ko denose yango. Wana na lobaka ete nzambe merci po ete. Mosala otozali ko sala nzambe azali ko fungulela biso banzela pe nzambe ayebi ete makambo biso tolobaka ta bato baboyi yango sima ya mikolo bato bakondima po ete ezali verite bandeko babolingo na esika okozonga na kati na sije na lisolo na biso nalobaka yango mikolo eleki na emisio tosalaka. Na lobaka na bino boye ba peuple congolais. Bo fungola matoi. Eza la pe surtout na batoi ba lobi ete bango bazali ko sambela. Bo fungola matoi. Po ete nzambe akoki ko loba pe epa ya moto ya liboma. Moto ya liboma pa lobi likambo. Eza li li loba oyo nzambe itilize na moto ya liboma. Po ebi kisa yo moto ya normal. Nzambe akoki ko itilize pe mo pagano. Oye ebi li loba na ete po loba le loko moko boye. E koti yo moto oye ebi li loba na ye. Pe pe si yo nzela. Ozipe libiki. Bandeko babolingo. Na ebi saka bino mikolele kaka na lobaka boye. Tango Jezi ayaka na mokili. Jezi azalaka moto oya ayaka na témoignage moko ezalaka vre. Oya ezalaka témoignage moko ndenge balobaka ete sans faute. Jezi akokai koloba na bato na mokili ete. Botala ngai na utye pa ya papa. Na sala ka ba miracle na multiplier ka ba mapa na zali moto moko o ete na koki ko big sa ba maladi pe bato pe ba vivaki yango. Jezi ko kai ko ebi sa ba potre na e bon. Na ebi ete na zwa bino na mokumba. Ndenge zali wana. Na minito na zako senga na bino tango bozali ko kende. Ko pesa témoignage na ngai. Bo ebi sa ka bato ete. To boye ko pesa témoignage ya Jezi. Me avant tout bo tia ba panye bato wana nyo sotu ba tia ka. Elikuta to entalanta ndenge oyo tango ya kala babandaka koloba. Me Jezi azalaki koyebisa bango kaka ete na pesi bino yango ya ofele bokende pe kopesa bato ofele. Bandeko na zongeli lisusu. Jezi azalaki koloba ete na pesi bino yango ya ofele po ete pesa meli bino pe ofele. Bino pe bokende bopesa ya ofele. Soki moto apesi bino eloko ya kolia, bobo ya te bolia. Me bozwa en likuta ya moto te, pona koloba ete to eko te ya bino liloba, bo pesa biso mbongo, jamais. Bandeko, soki kutu te ba témoignage ya makasi, o lelo ba témoignage wana ti lelo ezali ko existe. Ba témoignage wana o lelo yangonde ezali ko sala ete, bato ba bongo wana. Ba sengela yango ata en likuta te. Boni lelo bato oyo bakomi koyana ba témoignage na bango oyo kute zali ba biloko mosusu bandeko soko za kolanda oza komona ete moto azali kobakisa ba parti ya kobakisa pona nini ko faire bato père po ete bato ba attirer attention makasi na kati ya témoignage na ye. Bandeko na ekoloba sikoyo ete makambo mingi oyo mama kalanga azali koloba na kati ya ba témoignage na ye mingi ezali ya kobakisa pona koluka ndenge nini ya ko faire vendre ba DVD. Bandeko babolingo mama kalanga soki ozali moto ozali na molimo na nzambe okomona ete mama oyo azali mama oyo
oyo makambo nyonso azali koloba euti na kati na motema te me ezali kouta na mbebo na ye likolo kaka ya mbebo ezali kaka systeme oyo ndenge tozali koloba tellement mobutu amesanisaki bango na kozwa mbongo facilement sikoyo ye moko atali de gauche à droite eloko nini nako kosala aye komona kaka ete il faut kaka na nzela ya batémoignage naluka kaka ndenge mpe ya kozwa libiki na ngai wana bandeko il faut bon observer ka soki moto azali koloba likambo soko landi mama kalanga tango afungulaka monoko azali koloba ndeko témoignage oyo nalingi kopesa yango mpo ete yo bika bandeko nazongeli lisusu alobi témoignage oyo nalingi ete yo yoka yango tango nazali kopesa yango yoka yango mpo ete obika ezali témoignage oyo ekokangola bato ebele na monde ya ténèbre ah bandeko ezali malamu wana mpenza tomoni ete alobi liloba ya kitoko me bandeko babolingo témoignage oyo ye alobi ete nzambe nde moto apesaki ye nzela mpo ete apesa yango mpo ete yango nde ekobikisa bato ndenge nini nzambe soka ayebi ete témoignage ya mama kalanga yango nde ekobikisa bato ndenge nini nzambe akoki kolinga lisusu ke témoignage yango ebanda kokomela bato na ndenge ya likukuma mpo ete bandeko babolingo na minito oyo tozali koloba yango soki témoignage ya mama kalanga ezali témoignage oyo ndenge ye azali koloba ete nzambe ayebisi ye aloba yango mpo ete ekobikisa bato ebongo le meme nzambe wana oyo alobi ete or ezali koappartenir na ye diama ezali koappartenir na ye mbongo ezali koappartenir na ye ndenge nini akoki kosala te ke mama kalanga lelo akoki kopesa mpe témoignage na ye oyo ofele mpo ete bato oyo bazali na bapossibilité ya kosomba dvd te bayoka yango mpo ete ye alobi ekobikisa mokili me ye lelo bandeko babolingo eloko etamwisi biso mama kalanga akomi kosalela témoignage na ye pibi ndenge tomonaka ete bamusicien ndenge basalaka bapibi na bango na ndenge ete moto azali kosala pibi mpo na ete aloba ete droit d'entrée ezali ntango mosusu na 10 euro mama kalanga akomi kokonfondre liloba na nzambe na commerce bandeko ndenge bozali komona mama kalanga na bato oyo jésus abenganaka na eglize abetaka bango fimbu diférence ezali te bandeko soko oyebi mpenza ke likambo oyo ozali koloba na miso ya bato ezali oyo nzambe nde moto apesaki autorisation mpe ovivaki yango na monde de ténèbre ndeko okosala kutu ba effort te mpo ete bato bandimela yo okosala kutu bisalasala te mpo ete obangisa bato na mwa bafoto ozali kokanga ke okangi foto na mokuwa ya moto na makila mpo ete lobilobi baprojecte yango mpo ete batekisa ba dvd te témoignage oyo nzambe aautorize na moto soki ezali ya solo bandeko okosala kutu ba effort te kaka ndenge ozali kopesa témoignage wana bandeko komona mitema ya bato place bazali ezali kotutisama me oyo mama kalanga akomi kosala ya bafoto ya boye kokangaka bafoto banini ekomi ba eloko moko azali kolinga nde koatire bato mpo ete bato baatire attention na bango baluka kosomba ba dvd me bandeko oyo mama kalanga aza kosala tokobenga yango lisusu témoignage te ekomi na yango kaka neti moto akompose nzembo na ye azwi siko abimisi yango na ba dvd atia yango na marché mpo ete etekama mpo ye aza koloba ete liloba oyo to témoignage oyo ye akopesa ezali témoignage moko il faut ekangola mokili bato oyo bakolanda yango il faut bakangolama ebongo sikoyo bandeko na ba dvd oyo ye azali kobimisa oyo ye azali koteka bandeko boyebisa biso bino bokanisi moto nyonso to azali na possibilité ya kozala na 10 euro mpo ete asomba dvd wana bino boyebi teke témoignage oyo ewuti epai ya mokolo témoignage ntango azali kopesa yango na moto oyo ayoki na moto oyo ntango ayokaki ake kobetela moto mosusu lisolo boyebi teke ezalaka différent me ngai nakoyebisa bino mama rozali nazali koloba yango nzambe azali koyoka ngai oyo nyonso tu mama kalanga azali kosala azali koluka mbongo na ye mpe nayebi ete makambo mingi mama kalanga aloba na témoignage na ye ezali babiloko mingi abakisa bakisa bakisa mpo na koatire intention ya bato
Bandeko babolingo. Ngai na koyebisa bino eloko moko. Yesu ki ozali moto oyo ovivaki na monde ya ténèbres. Oyebi ba makambo wana ndenge bandaka koleka. Ndenge ni na monde wana bozalaka. Ndeko. Oko ya kutu teke polo banini yo no. Eh, na salabo, eh, foto, eh, boka nganga ba foto, bako miko ebisa. Sala position bo, eh, sala position ki sabo. Yo kutu ndemo toko oko banda ko ebisa, batu wana te, ba position bo zaliko pesa nga yango. Te tala na mondo tozalaka, ba position tozalaka na ango yango. Boka ngila nga ba foto na position. Me bako miko ebisa, sala neti motu bo, zongi sa motu mwa sima moke. Sa, jo moku wache yango bo. Moto ya viva temonej na yote, o ya viva yango te. Oya zalaka na kati ya mondo wana te, mako miko ebisa, jo moku wana, sala yango bo. Nde ko ataku du balobi te bazala ko sala bongo pona photo mais yinda lingaka ya lo basiko te tende ko o bino bozo ipsanga yango te tikana pesa bino ba position o ezala ki pesa na monde wana esika nga na vivaki ndenge ni ba position o tozala ki ko sala mais comme de sala position bo ezongi sabo bandeko nazali ko ipsa bino ba te belé ya deuxième république oyo ba liaka na mobutu oyo ba liaka ba mbongo ya mboka oyo bazala ki ko zo ba mbongo sans effort. Lelo ba yeko comprendre ete ba diaspora congolaise mingi ba cerveau na bango ezali faible yango ba komi ete na système ya koluka ndenge nini ya kolia ba bino mbongo facilement. Wa mama kalanga ezali ko sala bino ezali lisusu ya nzambe te e komi ya ye moko sentiment ya ye moko moto pe ezali koluka mbongo na ye. O makambo tozali koyebisa bino ezali lisekite lelo ata bato bandimeli biso te mena mikolo ekoya bato bakoloba ete makambo oyo tolobi yango makambo oyo biso bato ya radio Zumel mili tolobi ezali ya solo. Bandeko tango biso tobandaka koloba makambo ya ngwanda eleki bambula boni po lelo ba radio mosusu ebanda kokritike ngwanda lokola biso. Te biso bato ya liboso to banda peza ko kritike ngwanda pe koloba makambo oyo nyonso tu ya lokuta ya ngwanda na tango wana bato nyonso tu bazalaka kokumisa kaka ngwanda ya nzakombo papa na biso papa na biso azali kuna na se ya mayi bozela mokolo ya kobima bokongona me lelo bato wana bakumisaka ye mingi lelo bakomi baye komona ete papa yango azalaka grand menteur pe tala lelo ba emission ya lelo komi koleka na ba televizio na ba radio na ba internet ba komi lelo kolobaka ka meme langage oyo biso to lobaka pona kotalisa ete radio Zumel mil to lobaka na bino ke un jour boko mona ete ekozala radio moko oyo bato mingi bakozala koyoka yango koleka pe soko landi malamu ndeko soko zali moto ya vision tala ba emission na biso mingi to sala sala on dirait bato ya ba radio mingi bakomi kozwaka ka lokolo wana. Bato mingi bazali kolanda biso bato bazali na bakudei bazali komona pe bato mingi basi bakomeli biso pe balobi ete papa Roger na mama Rosali en tout cas radio na bino wana bo continue mosala kitoko po toye komona ete ba radio ebele lelo bakomi kolanda kaka lokolo na bino oyo boyaka na yango oyo mingi babanda kofinga bino me lelo oyo mingi bakomi kolanda lokolo na bino. Bandeko babolingo na koyebisa bino ete soko zali kosala mosala na kati na bosolo nzambe akotika yo te pe akopambola yo. Papa Roger na pesi yo maloba. Merci mingi mama Rosali na ndenge osili kopesa ngai maloba. Ba peuple congolais pe ba diaspora congolaise tokoyebisa na bino ete oyo ekomi moma oyo biso il faut tolamuka na pongi. Ndeko soko tali lelo na kati na poto awa osali penza analyse ya makambo ndenge ezali koleka na poto awa okomona bato bazali kolia bato mbongo lelo a na poto awa kaka ba systeme bopesa boye boye bosomba boye botala malamu ezali kaka bato oyo bazalaki bato ya deuxième république oyo mingi pe basalaki pembeni ya mobutu oyo mingi pe banyongaka peuple lelo nde kaka bango bato bazali na poto awa bakomi na systeme moko ya koluka ndenge nini ya kotire ba kongole mwa ba un likuta na bango. Kaka na ba masolo ya ba lukuta o bazali komemela bato. Bande kongai na koebi sabino ete. Soki mama kalanga ndenga zali kopesa témoignage na ye. Na kati ya témoignage na ye sur 100%. Na zali koloba yango sur 100%. 99%. Nyonso tu ezali ba makambo ye moko bakisaka. 1% ya pamba. Ezali kaka ba makambo ta msu ezali ko kinandenge ya solo na ba makambo ya viva. Bandeko,
Ngai papa Roger na koyebisa bino eloko moko. Ndeko soko zali moto oyo vivaki na monde ya ténèbre. Ozalaki na kati ya misala ya milili pe ozalaki makambu ya minene minene ndenge ya lobela kabatu. Soko bimi nzambe ya bengi yo. Tango kobanda kopesa témoignage na yo. Okozala kutu na besoin kobanda ko sabe forte pour être nzambe nde mbogo nde muto kobanda ko révéler bato. Tango yo zako lobaka nzambe zako révéler bato na kati ya mitema na bango. Mais ce qui est comme il y a le bandeko. Et comme il y a un témoignage. Et comme il y a un mot qui se justifie. Ah bandeko, on a zali ko bezali pezali le kouta de zali a solo boy boy. Ah bandeko, ndenge zali wana. Eh, ndenge zali ko bimana ba DVD ba témoignage na ko lobe ko bimana ba DVD il faut bo somba ndeko. Et comme il sentiment ya ye moko moto. Pe et comme il moto a zali ko luka ba intérêt na ye. Ndeko, mingi nde ba comprendre na kati na zali ko yebisa bino ya solo. Hein. Bato mingi bazali kozula kaka ba mobutiste ndenge bazalaka na epai ya na tango ya deuxième république bazomona kaka bato wana bazana ba mbongo bato wana bandeko mingi basi ba komi pia ka ndenge bozomona bango wana bazokokate webi ndeko soki ba mesani sakyo na vie moko ya facilité ba mesani sakyo na ndenge te ozo kozwa mbongo facilement webi te ato baby si $30,000 lobi kozwa mususu donc tala siko bakangeli bango ba mabulu wana. Yango na moni ete bazako kokate. Tala ta bana ya. O bazaka na tango wa deuxième république. Yo so moni mwana ya ninyo ya zana poto awa. Oke azako kende kayu ndenge bana ya ba pauvre. Ya ba kongole. O ndenge ba kende kayu. Oko mwana longwe 4 ake kayu. Bo si bo moni. Bazaka na oko mwana bangobo. Bazaka na ba parti politique. Oko mwana kaka kosenga ba mbongo. Ko kreka na ba makambo wa lokuta. Hey, likambu mwongo bo ebimi. Hey, kabila salibo. Hey, tala numero koti yango na bo pesa ota. Bo salaboe. Ba tika li kaka na ba biloko wana kaka. So yi ba mbongo koti koti ba ebi bisika nini ba kuta naka. Oko mwana ba okende. Hey, kota ki kombye. Ba zui ba mbongo ba kabuli kabuli. Bazaka osaka na ba esprit na bino me bozaka okomprende te. Me bande koto lo baka yango. Bo yebi ndenge nini na tango ya mobutu. Ebele ba yaka poto na ndenge ya cascade. Bo ebi ndenge nini, bo kota ka banzela ya ba makolo boye, me bango, bazalaka na facilité. Me bandeko ba bolingo. Po mwona ete, tango batu balo baka ete, aba o wana ba kolabo ba lingimbo ka tengay na seka ka bango. So ki moto azali ko ya azali ko loba ete, a kongole wana azali ko loba malamu pona Kabila, Joseph Kabila, donc azali ko loba lingimbo ka te ndeko. Azali zo ba pe, yifo ko mwona ete, yende moto azali ko rezonete, pona nini. Lelo bato oyo, bana ya lelo bazali ko telisa na mokili ete bato ebele balingi mboka te alors que bango nde balingi mboka te bandeko na kopesa bino exemple moko boyebi ete tangu ba bourse ebandaki koya na ba na Congo okomona tamso Allemagne atindi tamsusu 10 bourse po ete bakongole baya kotanga okomona tamsusu États-Unis atindi bino bokanisi bandani babandeko ya ezalaki kaka bana ya bakonzi nde babandeko ya na ba bourse wana mpona kotanga. Mais pour moi, je suis un peu plus de bandeko. Je suis parmi peu plus de bandeko. Je suis kotanga awa. Plus de bandeko. Je suis un peu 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 plus de bakuluna. Je suis parti politique. Eh Kabila sali bobo. Mais ba kotanga obile bwaki kotanga pona mboka. Mayele yango ezali wapi? Yango na tolobi ete bandeko. Bato ya deuxième république. Ba bomeli biso mboka sur tous les plans. Il fallait que tu bases na bango ta bano ba bola mosusu ba lingaka ta ba classe na ndinga ya malonga. Tango mosusu soki ba kiko tanga na ba poto na ba bourse wana. Ke lelo oyo. Ba lingaki ba mema makambo malonga na ba mboka. Me lokola bazo kaka bana ya. Bazo ko kende ko zo bana. Bana ya bandeko na bango meme na ba mboka na ba village ko pesa bango ba bourse wana. Ko tinda bango na ba poto. Ba sali pe lokote. Ba beneficie pe lokote po na mboka. Bandeko ba bolingo. Mama kalanga ba biloko nyoso azali koloba. Ezali ba komedi. Ezali ba biloko moka azali ko sala yango pona. Azali ko lukande ko teka. Ba DVD na ye. Ndeko. Jezi ya loba ki yango malamu. Li loba nangayi yo na pesi bino. Temoneji ya makasi ya monene. Revelasyon ya monene yo na pesi bino. Azako yipsa na bapotre na ye. Bo kende bo pesa yango na mokili mobimba. Bo teka yango te. Bo senga pe moto mbongo te.
soki moto a yambi bino na ndako na ye apesi bino mayi ya komela bomela apesi bino biloko kolia bolia mais bonjour ata un likuta na ete un talanta na ete Jésus alobaki yango malamu soki mosali na nzambe akomi koloba ete liloba na nzambe oh non il faut kopesa autant ndeko azali susu moto ya nzambe te aza koluka ba intérêt na ye personnel bandeko nga nazali kokamwa mama kalanga pour n'attendre la kisabine te bama kambo mingi alobaka a tchaka pilipili na munga pona kwa tire ba intention ya bato tala le lon zambe ya confondre a komi même kokanga ba photo moko boy pona pe kaka kwa tire ba intention ya bato pona kotia likbosu ya ba nina ya ba DVD pour te bato ba luka kosomba ndeko soki témoignage na yo ezali témoignage yo nzambe de mta permette ke loba yango na mokili nzambe za na besoin teke obanda kosalela yango ba makambo ya ba photo bobani pour de temps yo za koloba nzambe za kosimba bitema ya bato mais nzambe wana apesa ke grâce ya ofele abiki si okutu bandeko eloko bato baza ko comprendre te il faut poser ga mama kalanga o question bandeko soki bolandi ba témoignage ne su mama kalanga ya bisaka bato boko mona penza entre mama kalanga na biso bato tozali ko ka témoignage na ye nani penza oke asala nzambe mabe mingi kolika nani amoni atuti sape ayoki sape penza motema ya nzambe pasi soki batali malamba ko banani mama kalanga alors nzambe kutu mtoko kwa koloba na mama kalanga. Bon, nandimi ba makambo nyo sotu. Oye lelo yeko bongwa na zako peso grasse me. Pesa nga ye ubiye likambo bo. Ubiye pesa nga ye entere mo gobo ye. Po ete na limbi sa yo. Men nzambe asala yango te nzambe alimbi se. Pe nzambe lo biye te bo. Kende pesa temoneje. So ki nzambe moto ndenge ya loba gaite. Nzambe de mta imisa ki ya lobi. Kende panza le temoneje na yo. Loba makambo ye pa ya bato. Men ndenge ni nzambe wana. Akomi ko sala yosus na nivou mo goye ke. Témoignage wana bateau ba yo bateau ba koko yo kayango kaka bateau ba koko zala na mwa ba moyen na mabenga na bango pote ba kozala na moyen ya kosomba ba DVD po ba yoka e bongo bateau bazanga ba moyen bazana besoin ya kobongwa na te pote soki de otali malamu ndeko tango Jésus abandaki koya liloba na ye mingi abandaki kokende pa ya ba pauvre mingi ombona bateau ba kelela pona kotea ya bango parole mais lelo oyo bandeko toza koyeba te Congolais tellement monier de bande komingi ya ba congolais na poto awa bazana ignorance as congolais za ko beta boule ndenge ni na gogo benda bato mbongo bandeko bino bokanisi ete biso pata bato ya radio zoomel milinde tozali awa to ebi ba faiblesse blé ya ba congolais to ko créer pe moi logo moko bo to luka ndenge ni to benda bango ba congolais mbongo mais to sala ka yango te po ete bandeko to ebi ete biso nyo surtout na kati na poto awa tozali na kati na koluka pe ba congolais belé na poto ba zali na pasi ba famille belé moto mososo ko mona zali ye moko na poto awa mais zali ko lesa tango mososo ko mona 20 bouche kuna na Congo bo yo yo siko yo ndeko yo lalite na butu butu zali ko raisonner loko nini na ko créer pona ko sabato po ete lobi lobi ba doit pesa mbongo o bandi ko ye ko pesa ba communiquer na ba chaîne na ba radio ya lokuta pona ko lobaite atala bo tala bo bandeko numéro ya compte yango bo pesa mbongo. Bon, moi, je suis un peu botala na bato bazali un peu plus de temps. Je suis batala peu plus de salabino. Bon, suis un peu bato bazali temps. Je ah non, ba femme violé, ah boy boy. Mais bango pe bazali ko violé kaka, ba droit ya ba congolais ana poto. Bino bazali ko kansa bato bazali balingimboka, balingimboka te. Baza batu mabe. Bandeko yango na tozali koyebisa bino. Il faut boye bayango. Mama kalanga ba makambo nyoso zali ko sala. Ezali ba makambo mingi zali ko uta na tati na motema na ye moko, na sentiment na ye moko, pe na minute waza ko luka na ye mbongo. Bandeko, soki témoignage opeza zali ki témoignage moko, a viva kamba makambo ebele ndenga lubaka. Zali ki témoignage moko lingaka luba nzambe, na ko linga kutu témoignage oyo. Nas lukila yango te goba ebi mana ba devere po ete te kama. Na ko linga ete na panza yango ko tambola na beglizi nyoso. Po ete na pesa temone. Mama kalanga zaliku du moto moko. Agoko senga ete na ba kongole. Bo fungo le langayi. Chen moko ya site internet. Témoignage nangile kaka 24 ans si 24 po ete ba kongole ba yoka. Po ete ba kongole ba bongwana. Me lelo ba témoignage na ye. E komi ba témoignage moko ya ba demi terrain. So ki to lobi demi terrain nan denge nimi. Témoignage komi ete. Ah, eko bimana bande vene batu boko somba bande ko. Bina bokanisi moto nyo sotwa koko mwona na di euro. Bina bokanisi moto nyo so bazalaka na potwa. Bazalaka na ba di euro ba reserve.
pona eta lo beta ba DVD ya mama kalanga ko bima di euro na nga ya reserve o ezaka tikana ke ndeko somba non mais bandeko bon se référer choki Jésus kutu moto ya ki na témoignage ya solo solo oyo eta ya zala ki pembeni ya nzambe oyo ki na ba témoignage ya makasi oyo ya viva kutu ba makambo oyo bandeko multiplier ba mbisi na mapa bato ba moni oyo bandeko sekusa bato ba kufi bato ba moni oyo bandeki ko tambo la likolo ya mai miracle o bato ba mona mais atika la kosengela yango ta mbongo te po wana kutu bato ba viva mais on lelo ba kongolais bazali ko hela biso eh na mona ki bana monde deuxième eh zalaka bozaka bokanga ba makambo soki pe ba misu ba bakisaka mais lelo tela bazali ko sengela yango mbongo po te bomona commerce na ya ba kongolais na niveau ni nesike zali. Mais ngai na kosenga na mama kalanga soki azali ko continuer na ba biloko yo un jour nzamba ko confondre ye makambo ba kongolenga nazali ko loba bokanga yango lelo bokanisa teke nazali ko kosa soki mama kalanga azali ko continuer na ba biloko oyo oyo azali ko sala ye azali ko sala neti ke ay témoignage ba kongolais ba fo ba somba ba yoka mais nzambe un jour ko confondre ye ako confondre ye bandeko po ete soki Jésus aye la kabiso ba témoignage ya minene ba sekele ya minene apesi biso ofele et pourquoi ya tango ya lelo biso to banda ko somba na mbongo ezali ya nzambete ezali ba biloko bango moko bazali koluka départ ya Mobutu estindi ete ba te belé bazala na ba technique ya koluka mbongo bandeko makambo ngai papa Roger na lobi lelo lelo te lobi te ata mikolo koya bato bakopesa biso raison. Bomoni na makambo ya ngwanda le Terminator. Tango biso to bandaka koloba. Nane bandaka kokwa biso. Mais lelo radio oye komi koloba mabe ya ngwanda. Life. Bato ya radio ona pe ba kritikaka biso. Ba lobaka itate. Ba makambo bine boza koloba. Bozali kontra, bozali kontra ngwanda ya banini. Mais lelo oye bazongi si biso bato ya radio zoomel mil na raison. Ba lobite. Mama Roger na papa Roger na mama Rosalie bazali bazalaki bato oyo bazalaki koloba ya solo bazalaki na raison mais soko landise lelo ba langage na bango bazali koloba pona ngwanda le Terminator ezalaka ba langage oyo biso to lobaka yango avant Dieu merci po ete mokili ezongisi biso na raison mais ngai na koyebisa bino bandeko bosala keba oyo mama kalanga zali kopesa na bato ezali ba sentiment na ye moko personnel oyo azali koloba azali kobakisa ba makambo mingi euti pe na nzambe te ngai na confirme yango ata lelo mokili bandimi ngai te mais un jour bokondima mpe bokoloba ete ya solo onga na lobaki yango wana Jésus kutu grand prêtre ya baprêtre ayeli biso ba témoignage ya makasi oyo kutu ba témoignage ezalaki ke soki aza kopesa yango bato bakufa baza kolamuka bakoka baza kotelema mpe bato maladi baza kobika tofutela yango ata un likuta te. Boni boni lelo ba témoignage oyo kaka ya basima ndako moto aza koyebisa bino na ndenge te po ete asala leti kobangisa bino ba biloko moko ya ndenge wana lelo ekomi ete obosomba ba DVD botika ba biloko pamba wana bobanga nzambe ba biloko bozali kosala ndenge baza Frère Patrice ayemba monde ekoti na kati ya eglise eglise ekomi na kati ya monde confusion totale mama ozali na pesi yo maloba. Merci mingi papa Roger pona kozongisela ngai maloba. Bandeko babolingo kaka ndenge toyiki koyebisa bino na banzi ete biso ntango tolobaka tochaka mai na monoko te tolobaka te na ndenge ete obi tozala na ndenge ya nini me ntango biso tozali koloba makambo tozali koloba yango na ndenge ete tozali kofungola monoko mpe koloba mpe kotalisa na bakongole bandeko kongole tozali koyebisa bino ete bato mingi ya deuxième république lelo na porte baye kocomprendre faiblesse ya ba diaspora congolaise bayebi ete ba diaspora congolaise mpona kobenda bango mosolo ezali boye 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 basi bakomprendre bandeko lokola mondele asi azwa mayele akanga batru ya kote ya bacheque akanga batru ya bamakambo ya mbongo na ndenge ya babanke bakongolais bayebi sikoyo systeme oyo ndenge nini bazali kozula bakongolais na ndenge ya kolia bato mbongo na ndenge ya makambo ya politike bayebi ete bakongolais baza faible mpe bayebi ete ifo kobetelaka bakongolais mingi lisolo ya bafame viole koyelaka bango bafoto wana nde esika ete bakongolais bakobanda kobimisa mbongo mpona kokotisa na ba radio na bango basi bakomprendre faiblesse ya bapeple congolais mpe yango wana bandeko babolingo mingi ndenge bazali wana bazali kokanisa ete bakongolais ndenge bazali ya na poto
bazali kaka bateur bango banda ko kosa mago kosa mago kosa me ba ebitege lelo ndenge mokili komi boye bato mingi peo bazalaki ya kolala lelo balamuki taka na poto mingi peo bakosa maki lelo balamuki bandeko ngai na koyebisa bino eloko moko po bo tala ete bakongole bato bazali koluka bambongo na bango ezali komona na mingi bazali ko comprendre te bandeko na koloba siko na kopesa exemple boyebi ete soki penza bato oyo bino ndenge bolobaka ete bozali na besoin po ete bokangola mboka bozali na besoin po ete bozwa mboka wana bolongola Joseph Kabila. Mais soko tali ba comportement ya ba congolais ndenge modèle ya lite na bango bazali kosalela okomituna a mais soko kei e pa itango mosusu ya bato ya pareko langage na bango ezali nini Kabila akende okeye pa ya ba combattant ya ba combattant ya Londres okoyoka nini langage na bango Kabila akende okeye pa ya bato mosusu kuna na États-Unis ba combattant Kabila akende mais okomona ete bandeko ba bolingo po mona ete bato bazali ba comédien. Tango komona tango mosusu bien leader congolais moko azali koya pona kotalisa ndenge nini bango kosala po ete départ ya Joseph Kabila porte akende po ete bango nyonso bazali kaka na langage moko me okomona bato oyo mosusu bakomi kotelemela lisusu leader wana aye boye andenge nini boye pona toyebisa bino ete bandeko ezali neti likambo moko bato bayebi ete bazali kongindela place wana bazali kozwa bambongo place wana bazali kolinga te bato mosusu bayakaka na le meme langage ke bango po ete bayebi ete ntango mosusu bato wana mpe soki bayekaka na meme langage bango bakobanda kozwa mbongo ndenge mpe bango bazali kozwa ekomi nde systeme ya koluka ba intere tala neti na kopesa bino exemple moko bandeko bomoni tourne oyo Joseph Kabila asali tourne oyo papa Etienne Tshisekedi asali oyo abandaki na Angleterre akei ti na nini bandeko soki nayebisi bino ete moto moko ya pareko akomeli biso alobi ete me bandeko ya radio zumel mbil bino bozali kovanda boye bozali koyeba te papa Etienne Tshisekedi ndenge azali wana azali moto moko alingi mboka te azali koluka nde bambongo na ye yango na moni azali kosala batourne wana nyonso me ngai na koyebisa bino ete bandeko babolingo soki moto wana ayebi ete bango bazali kaka na langage moko mpo na ete ba faire partie Joseph Kabila ebongo boni boni ekomi lisusu ya motema azwa bandeko mingi bayi kokomprendre tourne ya papa Etienne Tshisekedi abendi bendi balikonda ya tro epesi bango siko motema ya pasi esika bango babandaki kozwela balikonda bamoni ete batrou ekangami bazali kowelela likonda ezali bitumba teke po ete Joseph Kabila akende me ezali bitumba oyo basi bakomprendre ete badiaspora congolaise mingi na poto baza na faiblesse na ndenge ya makambo oyo etali ete ya likonda soki bayeli bango histoire ya lokuta ale bazwi bambongo bapesi na bakonte na bango bandeko soki omoni ete ozali na mbongo na yo ebele ete bato mingi balobaka me lelo ngai mama akozali na koloba ndeko soki omoni ete eloko akosala na yango eza te luka omoi bato oyo bazali koloba makambo na ndenge ya solo soki olobi ete mama akozali wana bon mwa di yango na ngai napesi mama akozali ndeko nakosepela nakoboya te me okende kopesa moto oyo bato oyo bazali koyela bino ba histoire ya lokuta bandeko biso banda tokobanda kopesa ba emission totikala jamais kokosa bino ntango toyebisaka bino makambo toyebisaka bino makambo apres nsima ya mikolo mpe bomoni yango ndeko nakoyebisa yo na mokiliko soki ozali na besoin ya eloko senga ndenge liloba ya nzambe elobi ata jésus ye moko alobi senga bakopesa yo beta bakofungolela yo mpe luka okozwa ndeko naza koyebisa bino ya solo biso awa na radio na biso ntango mosusu bato bakanisaka ete ndenge totya nimero ya konte na biso tozali bato oyo mpe tozali ya bisengasenga ndeko ezali na bato mosusu toloba yango basala biso badon kaka ndenge na baemisio topesaka boye okomona moto mosusu azalaka monguna na biso alingaka koyoka biso te me
lelo akoma fana ye moko komona ete azako sala bino danta ko mosoko komona di ero vero bomoni kaka na compte mokolo mosusu mbongo ye pe omoni ete ye moko azali ko baite bo site kombo na ngate ponin yo kanisi soki ba to mosusu tango bazali ko sala bado bazali ko ba bo site ba kombo na biso te ponin bazali ko banga na bango ete polo bilo bi ba to mosusu ba lo ba kolabo azali ko kolaborer na bato ya radio zumel mil me banderko mokili ezali ko pesa biso toujours raison nani akondima ete matambo biso to lobaka kala pona ngwanda le terminator lelo ba radio mosusu bazui kaka langage biso to lobaka avant pona ngwanda le terminator en tout cas papa Roger na maman Rosalie ba makambo yo bino bolobaka lelo penza to pesi bino raison po ete ba te belé bazongi si bino na raison pe ndenge to zali koloba pona maman kalanga bandeko makambo maman kalanga zali ko sala bandeko bo comprendre azali ko lukande mbongo na ye na kati na témoignage wana makambo mingi ezali na yango o ndenge balobaka bibamba na bibamba eloko moko te o ndenge alobaka ete ndeko soko ki témoignage okobongwa na bandeko abanda kopesa ba témoignage yango depuis kala mais esala pe efe moko te mpona kotalisa na bino ezalaki ezali kaka babiloko ezali kouta na sentiment na yemo akoki koyebisa bino témoignage na tozali koloba ya solo sur 100% 1% donc 99% ezali na yango bibamba na bibamba ntango mosusu 1% azali koyebisa bino kaka ndenge nini ba makambo ya bakisi oyo bazalaki kosala entre bango ba, na kati na parti ntango bazalaki na ntango ya deuxième république mais oyo wana nyonso tu oyo tokendeki oyo tosalaki boye oyo boye boye wana nyonso tu ezali kaka ba biloko azali koloba mpona kobakisa kopesa yango mwa pilipili na mungwa mpe kotya basolo kotya bamuskade mpo ete ntango bato bakoyoka esala mwa elengi mais témoignage ya nzambe balukelaka yango 4 formule te na témoignage oyo nzambe oyo ozali na yango mpenza nzambe moto atindi oloba ndeko ezali kaka soki ofunguli monoko ah nzambe ye moko asimbi mitema ya bato mais oyo ezali te soki opesi témoignage mitema ya bato ezali nango kaka makasi ezali kochange te ndeko ifo komituna yango ete ezali na basigni oyo bozali komona ti lelo akomi meme kosala bafoto mpo na ete bafoto wana ezala neti babiloko moko ye azali kokanisa ete soki asali bafoto ya kokanga neti na misuni na bamini lokola azabulu ye aza kokanisa wana nde ezali influence mpo ete bato mitema etungisama mpo basomba dvd ok témoignage ya nzambe ndeko ezali kaka soko olobi a soki mpenza ezali likambo nzambe ayebi ete wuti epai na ye ndeko kaka nzambe moko abanda kosimba mitema ya bato mpo bato babandi kobongwana mais oyo ekomi akomi kosala boye bandeko na bato oyo basalaka bakangaka bafoto bandeko na bato bomonaka bakangaka bafoto mpona kosala bapibi mpona koluka likambo difference ezali te mais tokosenga na mama kalanga il faut asala keba mpo ete nzambe akokonfondre ye toyebi ete azali koloba liloba ya nzambe mais babiloko mingi oyo azali koloba akeba nzambe akokonfondre ye mpo ete akomi nde koteka liloba ya nzambe oyo jésus kuti ayaki na batémoignage ya suka ya kamuna ateka yango te alobi ete bokende na mokili bopesa ofele lelo boni boni mama kalanga akomi koyela biso ete no dvd ekobima bosomba bandeko bososola bososola meme biblie ezali koloba yango ete liloba ya nzambe jamais bakoki koteka yango oyo ekomi ya koteka bandeko ekomi basentiment ya mama kalanga ye moko baide na ye oyo nyonso to azali koloba bandeko oyo akokwa na yango ndeko yo moko okomona nsima ya mikolo ete mama oyo abetaki biso bambata na makambo ebele soloka alobaki bamakambo ndenge baprime akuri ya babandaki kosala na kati ya deuxième république na ntango wana wana ezali kaka 1% ya pamba ya makambo alobi ya solo oyo nyonso etikali bibamba na bibamba bandeko babolingo bozala kaka bisika bozali mpe na nsima ya bangonga tokotalisa bino basango tobombeli bino ya radio zumel 1000 merci bandeko babolingo na bandi bongi kolanda émission na biso oyo tosilaki kolekisa yango po ete boyeba masango nini oyo bino bobandi kozela na bandi ete moto na moto asili kotire leso na ye na oyo esili kolobama na esika oyo yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafami esika bozwami na bandi ete mbala ya nsima biso bato ya zumel 1000 tokozanga te mpona kopesa bino misusu basango oyo esengeli mpo na bino tosuki wana mpona lelo merci mingi www.zumel1000.com ezali wana mpona bino na bandi ete bokozala bisu te nsima ya bangonga nde boyebi nini oyo tobomeli bino merci.